Motama pesa ndoko esanga fungola po fungola oyeba yani ye. Esika natia yo yani ye. Ngana komili kukuma PDG makambo ya pati ekofo. Kati Sayala na Bruxelles, merci Nayo, merci encore na Washington, les grands pays na Munich, Alvaro Mwanza, les princes de la paix, Eric Shimanoka, PDG authentique na Barcelone, tout le la vie yangoyo. Boyebi ki nazara mwana ngaba, ceinture noire en esprit, 12e dan na idéologie. Voilà. Moi, deux élèves mouké par rapport, mais vraiment là, l'activité tout est déjà en marche. Nazana de Souza Sampu Mungongo elengi. Yana biso de Souza boyebi Steve Penze Zali, sotobi CV donc CV. Tome ko solana nous abeta biso no masolo pena ça dit to le bela sur de Souza. De Souza Sampu Mungongo elengi. Boni. Oui, ça va papi Gene. Garçon moi bogar. Boni santé, ça va calme hein? Ouais, comme tu vois, Pepele à danger kitoko. De Souza Sampu Mungongo elengi. Babe yango bon po nini? Po ni babe yango déjà bon avant to kota na makamso. Mongongo elengi. Effectivement pesa mongongo elengi. Donc vraiment mongongo tango yoki na koyemba oyo sombi pala kina ngai oza jamais déçu donc na 5 ça ba voix tout. On y a comment mongongo elengi. Donc na za pena donc na ba piste belé quoi. Yo sala biloko ba tout olongola biloko ba tout. Donc so na longo le beba tina bon ça ou tout plus. Donc ya moni ba auto boire les ambassadeurs. Les ambassadeurs, donc le lot, disque d'or. Voilà, disque d'or. Tu comme côté on a mais des sous asiko l'objet sur des sous outana no wapi parce que ba to belé ba mona ogamba mon empire. Siko ibete abso na des sous outa wapi ti. Moi parcours na yo pona parce que tu ko le kabongote. Merci ngana outi na ba groupe belé. Bon, tu vas découvrir un empire. Na beti na langa stars, na beti na Shockstar, na beti na tanto longo Shockstar, to sali Basilique na Monza premier, ngana comme cofondateur. To longo ba langa stoya, bimi mbala eko benga ngai fala monter Basilique, ngasa iloko la deuxième personnalité na Basilique. Basilique lo ningisana bimi mbale. Et puis après Basilique, Empire Bakuba, papa, Empire Fondation, on a créé un mouvement dans Empire Fondation. Et type les lots dont on a la carrière en solo. Voilà, sikoyo ngai na lingato beta non parcours no beti c'est bon mais ngana lingato to vanda nanu sur l'Empire Bakuba. To vanda sur l'Empire Bakuba. L'Empire Bakuba ça a combien de temps? Ça combien des années? L'Empire Bakuba ça a 10 ans. Hein? Oui, ça a 10 ans, ouais. Sur les 10 ans ça est-ce que vous avez un titre mo so tchade na kati? Na 10 ans, ça dit 10 ans. Talaka mo na ko 10 ans. Bon, on a chat titre pour mouvement na pena pour na chat titre ya les kamwa. Ils ayina bango mogote. Yo yemba no gara donc na chanze mbote. Moi ancienneté peut quand même compter à 10 ans quand même. Oui mais bon na chanze mbote mais na yemba album nyonso na période wana. Na yemba album nyonso na yemba album ya Vedilu na yemba album ya Papitex na yemba album ya Pepe Kale ko tukolobati. Ça te dérangeait pas que yo comme ancien bongo chatanze mbomo te no dérangeait te? Bon na chanze mbote mais bapesa ngai chance moko pe na yemba kanze mo nzemba ve Doris na yemba kan mo bimbanga moko. Bon peut-être linga ko ya pe comme ko ya to bana même ko répéter nzembo nanga normalement to bana ko répéter nzembo nanga mais tine Pepe Kale pa ko kufa tu ko continuer ko sala nzembo on a Papitex il fallait to ko ta studio mais après bon vieux le rôle à ne pe moi baluka na e ko changer boule netika que non asala album ay moko mais na chaka nzembo me bimela kate nzembo chaka za comme nani linga ko tia et ça la kati tango zaki Henri Kamboma pour na embela Mr Henri Kamboma le prince de Munzenze donc na embela Henri Kamboma mais mi bimela kite ti kala eko dae bon histoire pe to yeko mika continuer na moneka simba na onte bon tinenge pe sila ina ngo Siko de Souza au sali moi n'habite na empire voyager peut trop l'empire
En tout cas, Empire, on a voyagé trop. Si on a contrôlé l'Afrique, Mobimba presque, donc ils ont Empire Bakuba. Donc on a voyagé tellement trop. Ouais. Na ba mikili pamba pamba. Mikili na Empire Bakuba na yaki Mikili na Empire Bakuba tse. Après mora kalende na yeko sala mouvement de to yaki ba Mikili. Voilà. Ça va. Ça va. C'est là toute question bon parce que batu voilà où les gars oté. Tant papa kala kufaki sangone zwaka wapi kutaka ondenge nini tango kibina kino vie kale adai. En tout cas bon ezaki bena choc hein. Nga écouter nga nazaki ya kolala kutu na lala écouter na mona téléphone eleli. Ba benginga kene o via dai. Via dai nga mona ko lokani toute aventure. O via dai ndene. Po bika ele mon neto va bondi mateke mutako dai. Ngai web so kala dai nga non via dai non botika ba aventure wana. Bon nga pela na mutema munene na phase na nga kutu. Utabenga ngai juna. Alors na lamuki na tongo na vérifier pena via daeko na kipi na banda la moni pena ke pepe kala dae bon nazwaki yango bongo nazwaki yango liwa nazwaki yango normal nazaki na motema pena ya na panika kiche parce que nazaka mo motema makasi voilà boto sala nini album cocktail ouais on a un album cocktail donc YouTube bima kale mo na studio na ba ke no album mo ko bima yozala événement donc événement peut-être ya lobaki ya ngona avec album mo suke bimi yozala suka un événement et puis vous avez contrat ya États-Unis hein ouais toujours contrat États-Unis tout temps contrat comment prêt au kende parce que tant contrat États-Unis yé moi ba nungu mo bo ekotaki et community ba pecho ba binaki na album wana cocktail ba pecho na ba binaki ba pesa ba Delta Force wana bango tant ba bini salaki neti ke moi et bouger moi mouvement muke alors nga kala benga nga abina nga yozo kota na ba groupe wana ba tona ba loba nde abimisi nga liste abi o komba nani YouTube voyager na ozala calme YouTube voyager na donc to là il vient après à ba dolo bani ba ton bando bani bon ne comment il a que non pepe kale na ba master na ye neti kaka mobulu moko boye komi pepe kale neti nga sala mouvement na ye moko et comment neti Delta Force azu ba petit wana bani pour ba petit wana ba yemba te ba petit wana ba bina na bango bon ba yemba te tant to ça album na petit wana bazala te na lera ba clip ne o mona non tout me ressemble mo ba petit mo boye ba ya luka ba ba luke to na bango danger ba ba luke to na bango ba petit ba bini na bango hein. Babi de sous azolé la mais colère de sous azolé là où il y a le pépé qualité. Babi de sous azolé là. Babi de sous azolé là les mikili. Ah de sous raté sous mikili. Ah mais en tout cas on a pena aller là tu. On a pena ko lele moi dur hein. Na ebité bon na ebité ceux qui un jour na ko lele la pena sur des. On est là quand même contre mikili quand même mikili ngo penza kombo na ngezali. Bon en tout cas ngai devise na nga moninga na moto na cœur moko na zoka solution mbala moko na likambo e yelingai. Donc on a vivre bon on peut vivre dans toujours pas comprendre ngase ngai na likamyo seko ko lelo même neto ale ga banda ko dire nga funa za boule ke donc so na longa na ke vendre place boy na ozo solution boy donc comprendre donc aton kala kofi oui batu bazai ko loba ngazo ka ne batu ba ko loba ke no des sous apena voyage à poto yango pena na yo ka ko ba des sous apena fallait que ne ponga batu balinga nga trop tu vois ma façon de vivre ma façon d'être batu balinga nga trop batu nga na kuta même na sermon na ebité na bakini on a rabono des sous obi kina ucho sambela na sambeli pona yo faut voyager au kende mikili abambo na ebité ono na église na sambeli pona na mona yo faut kende. Je comprends. Alors, bat bazai ko loba. Netika ke no akala kufi su voyage en raté. Mais ngamo ko fona na ba ke na okende poto tant que artiste et musicien. Parce qu'il naza suis un grand chanteur. Bon na pourquoi na kende lokola soki nini soki ngulu te ngana ba na ya poto tant que artiste et musicien na ya poto tant que artiste et musicien. Na ba na osala démarche à visa te na sala démarche à visa te ba sala nga démarche à visa na kota na avion na ya poto. Ok, sikoyo wana tozonga parce que on a des questions motoko les carottes pour battre baloba trop place voilà. Sikoyo na cocktail ocha combien de vocal? Na cocktail na cha vocal moko me naimba presque naimba banze monyoso. Vocal no chaki.
Motema pesa nuku rezanga fungola po fungola oye bara ya niye. Esika natia yo. Hahaha ya niye. Na komnili kukuma PDG makambo. Ya pati ekofo. Donc eloko na isala eloko na square yambala cocktail mobimba. Album wana mobimba. Vocal wana. Ce que tu as vu maman des Souza. Des Souza. Bah cher de poule. Haute tension. Ouais, donc via CPLAGI parce que bon bah voir boyeza mingité. Donc via CPLAGI, CPLAGI makasi. OK. Voilà. Aïe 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 aïe. Mandepste mo lo kwana so mo pardon. Elo weza mo. Yesolo. Ah, non, c'est que le moment yo kata moi. Te voilà to après. Wato comme Motema pesa nduku resanga fungola po fungola oye bara ya niye. Esika natia yo. Hahaha ya niye. Ngana komili kukuma PDG makambo. Ya pati ekofo. Motema pesa nduku resanga fungola po fungola oye bara ya niye. Esika natia yo. Hahaha ya niye. Na komili kukuma PDG makambo ya pati ekofo. Babi na Empire sala pe na animation parce que je me rappelle animation mo zaki aki ba yom to sala ngwa. Ouais wana animation na ngati wana ya ba boule nga ngam na sala boule wana pe sinenge panzana. Alo banga bongi tala lo bonga bongi. Tala mwana lokona ngam na sala ngo na yeko sala susu na sala mo ba animation mo ebele na sala mo ba animation ebele na mouvement ba nini. OK. Maintenant Pepe Kale akufi. Nasema Pepe Kale siko etikala kindegeni. Désordre bien organisé. Donc si mes amis donc to meki mais bon to kanisa ki ba o ba kokoye ko sala ba chef or ki ba ina ba chef tu o ba to kanisa ba za ba encadrer ba na ma encadrer tu donc mouvement pesa ke ya o monika il fallait ka biso to benda na kaka to sala ba mouvement na biso donc na sima Kale mutakoye ko diriger lo kana la ite bon meka ki ko ya ba rêve bani mais rien ka to meki na biso to beta pe même na to zo chance mo to beta pe na stade banini mais au sentir que ba chef pena ba to diriger ba la ite donc Kale ninga kendeki ezalika likambo donc tikisa tata siko yoko ya misiko mikindeni kasi yango tango Kale akufi to meki banini to tikala kina ba vie musunyo so to la ina bango ngana mona ka déjà to mo kele pena marga wo sinda pena e bo risque pena ke non mouvement pena pe sindi ba carrière pe vide nga tellement na timba tro nga mona alwe tala ka ngana za mona city ngana petit frère ya lai vous comprenez donc na monika ke non e simbati na benga na ve bwingi mutali boso na benga eza ve bwingi 737 na eba ngo ezalaki na tutaka studio ndiai na FCV watu sa album wala to sala absolument na pire ba ko biso ko sala album mo boy ngai ve bwingi bia Germain Kanza Papillon c'est Papillon ba salam to la nek to lobby donc tanto to bendani na libanda ndiai ngabi vie monde zana banal lelo to sa mouvement est-ce que bana to ko kapena ngabi tout ko katende na ba chanter l'autre tikele na pena bon ba l'équipe sona oyemba tiens tout ça la mouvement moni bula one bandaki to benda na pena convoquer réunion to sala réunion liboso e pa ya ba Serge Kabango e pa vie Tony pour pire ba Serge Kabango aki pire vient to coopérer bien na ina rendez-vous na ye pour na sa ma ba bulo na mo na studio na ye to na e ba nga na mo e kanga mana bango wana ya honde sika to sala première réunion to bandi pe mouvement ba to yebi to moni pe bon papitex sabendi ba petit on ngana yana ba petit belé na mpira ba Shela Mputu ba André Moula ba na même une équipe mo ba petit ayolo na yakotsa ba ona mouvement ba oyemba na mpira donc papitex ça jusqu'au groupe ba petit wana ça kena ba ngomaki ba petit ba monika botala ba monika e pa ya e pa présenter ex masolo aux ala danger ba ke ngana bulenga habité tout ça mouvement tout ça les mouvements y a peu mouvement de sauva pe ma salut toi na ba mikile besoin contrat mon popo boya mikile ouais tu as contrat na Rigo Makengo
papa totamboli nde toya mpe lelo donc toza na bamikili parce que bete biso songo bina Brazzaville comme est-ce que tu neti moi genre moko boye neti kaka bafina neti kaka desuza ya te. Non mais bon omoni kaka nde makambo yango eyalaka ti ezalaka biso bacongolais tozomona yango même lelo na bapolitike tozomona yango omona mpenaki bayokani bien mais na suka nango moka komobulele moninga moka komobolele moninga ocomprendre. Donc tosalaki mouvement esalamaki pepele tobandi mouvement ekomi likambo awela leadership ozomona vie bwingi abandi baje moko boye ya ccccc mais comme mouvement ezalaki yanga nazali koloba mouvement ezalaki ngam na banda mouvement wana donc basala tout bakasenga na ya mikili ti mais bamonaka pena ana mystique ya libanki bana bima kaka donc na kati ya mikili donc c'était ça likambo akowelera leadership. Est-ce que relation na yo na bato tout ya empire ndenge nini? Bon nga pena na conflit nde nalobaka tout le temps nasolaka na tout le monde donc nayebi te soki na ennemi mais nga nasolaka na bato tout mpo natika nanga kodiscute te natika nanga koswana te natalaka kaka nga nayaka bulo meme ndenge ezalaki oyo nakende ne bamisie mosusu mona akepa pepe kale akeka po abanda kofunda baninga mpo balinga ye donc nga nayebaka mona te nga pepe kala na olinga nga mpo na bulo ozo comprendre nayebaka tant to répéter cocktail oyebi pourquoi totia bavocal na nzembo ya yani wana to répéter nzembo nga mpo ndenge toyaki na kale moto akoloba na alaka te so kala aza wana bato to nye moto akoloba te mais bon nga eza te ke na nde kobangi te me nazalaki na respectaka me na banga te ocomprendre to répéter nzembo na président kale alaki na bule mpenaki nzembo wana asala bavocal ne ye moko bamonga na bisika nga na bien mingi vie nga na bien tu président nga vie nga na vocal mona nzembo oyo boni boy ko petit yo no cha vocal nzembo nga boni boy obika fasha mabe afasha pe na ko binga mona fani boy nga bi obika na motema nga ba nga longwe mofuma nga fe mbamo yo ka jona de suza yo pe nga luka ka ba problème bani avandi obika luka na lubaki ngo déjà na miso abatu kale maga fasha ki meler mobo sana vocal on lingo ça na beti vocal oyo montana na monika kale bandela osusu na bandela omoni ndenge ezalaki bon germain yo mpoza na vocal sala tosala vocal mpo na nga ozo comprendre mpo moto akoki koloba te kala ye na bula asala banzembo nayemba ye moko asala bavocal ne biso tosalaka bacoeur mais natelemeli ye likambo ya vocal wana nasali vocal epesiki bamasatu mpe lelo mpe bazwaki boportunité asala bavocal wana soki bino ondovanda pembe na pepe kale bapepe kale aza na na gwa ya kosakana te soki bino ondovivre na ndeni moto agwa ndenge wana azobangisa bato kombo wana kazo pepe kale gwa donc seke bino mpe bobebaka na bino mais gwango mpe totikali na biso omona yango te gwango mpe totikali na biso omona yango te ezaka bato balobaka na bango aza osambela na maikari eza nango kaka baeglise eza nango basoki banini balobaka mais nga natikala omona gwa te tuka natikala omona nakoloba n'importe quoi te natikala omona gwa te. Ok, voilà. Et ça qui est important, hein, tu vois les gagnants on a été moni moi les solos ça moi bien mon gong elengi solo pe elengi te. Papi, ndé peneza we so ngana na gwa yo yeba on laksote atane wo yona na laksote. Ya gwa na ngati. Ah bon? Ah mais oui. Donc c'est quoi on pe na gwa dessus. Non mais so na bi ke so na ngo o yeba peut-être. Pour ya kale to no yeba ondeni on ya makamu na ye. Biso toujours ça boulot na biso. Et puis gwa pesa la raté moto fa lata halata ikoti moko pena do ba koma gwa non ils ont la robe solo moto na marque na ye c'est ça quoi. Ok, voilà. Je connais dans le lobby c'est important parce que tu vois les cas tu vois brûler ba étape on a été c'est un qui vraiment to beta moi les solo il y a des sous à moi parcours na ye parce que les sous on a mis Kiliawa je crois disque d'or les a net deuxième palaki hein. Non, on dit que d'or, on a poto ezali troisième palaki. Oui, troisième palaki. Disque d'or est troisième palaki. Mais ezali de cinquième palaki normalement. Parce que na sali album ali bosso na kin na bobongo, na sali album ami balé na VV. Non, na sali troisième album na troisième 45 tout na sala na maison d'Ondas na kin.
Ah, na poto na yeko sala 01 en 2007, en 2015, na bimisi les ambassadeurs, le long en 2018, na bimisi disque d'or. Et ça on donne temps bat bazo les kaka na ça dit na bakara bat bazo kaka ambassadeurs, les ambassadeurs bazo yo kaka. Yo mo sala gonde ngeni parce que ngapé tout à l'heure là na to yoka nango. Non mais ça fait plaisir. Donc artiste c'est loko liboso to la kango plaisir na biso ya lara, o sala eloko bat ba accepter nango, bat ba sepela nango. So sala eloko bat ba sepela nango, ça fait du bien d'abord avant que mbongo. D'abord faut ça la art. Vous comprenez, faut ça la œuvre na yo. Na sali œuvre nanga comme bat ba sepeli nango. Vraiment je suis très content. Hein? Ça l'a plaisir à trop que bat ba accepter boulot nanga na sali. Ça fait du bien. Ouais. OK, c'est quoi et marché qui n'est. En tout cas, les ambassadeurs vraiment carrés. Les ambassadeurs vraiment qui super carrés. Donc, ils vendent qui pena très bien. Qui pena très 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 bien. Et Simbaki. On a goûté ça là qui loga lobate pour le pena na katia carnion sur na mikili. Vraiment les ambassadeurs et betara. Les ambassadeurs et betara. Donc c'est bon quoi. C'est quoi disque d'or, travaillant na producteur tout travaillant Non, on a un producteur, j'ai un jeune producteur Rachidé. Oyo vraiment donc tu travailles en collaboration quoi. Tu travailles en collaboration. Donc tu produis l'album on a ngainaye. Donc tu produis l'album on a bisomi balé. Donc lui il est un peu devant pour na bamakamususu et puis il est un rappeur. Oyo a rappé na nzembo eza na YouTube on a ché chanson na ché Béatrice Eta. Yeah. Béatrice Eta moi c'est que toko. Petit mot ya mondele, petit mot ya métiol. Donc il y a une Béatrice Eta. Pour moi on a profité bat ba tuna Béatrice Eta on a Béatrice Eta on a. Béatrice Eta azali moi si mot ya bien. Asolara bien. Azande qu'on a biso congolaise à Brazzaville, yem ta inspirant nzembo wana. Donc Béatrice Eta ba bizu ya trop. Oli kitoko pa na ya. Bon, ezaka pour na kolia kitoko te, a inspirant na d'abord. Beauté na ye et inspirant. En tout cas, so moni moi sur na za kitoko, j'ai juste na provoquer ça émission na ye. Mais na moni olingo kendete. OK la ngai. Donc beauté na ye na convaincre nga na sala nzembo wana depuis quand nzembo wana sala on a 2000 faut ça va 2010 na composant nzembo wana tango to yeba na mwa si wana a inspirant nzembo wana tina yo bimsa lelo. Vocal nous sentait que ça il semblait un peu difficile pendant enregistrement na disque d'or. C'est l'absence vocal mo ne bnek no te na bande no te na sali bien te na bande te zera na bande no na bongsa koto. En tout cas et donc zoyinga moi mbilinga muke. En tout cas peut-être que cause la penze mona Béatrice parce que na article pena ba parole kokangela kanga mata sakina bengi ya soki na sangi ozali wanga ye o motema na ngai apona yo beya Béatrice Eta ye Béatrice mama ye yo we ya wana ndi makambo c'est comme ngono zarani. Bon secret nange zali kaka kolala trop kolala trop mais mission se bala la peu trop mais au sentir non moi ba cracksingo ba nini yo. Bon ezana ba d'abord ezala ka chant ezelo ka botama chanter ko yé kolango mais moto ya botami nango abotami nango nga d'abord ezali eloko mo na botami nango yango par exemple même ba na ngai mo na ngali boso Fabrice so ni azo yemba mais ondi mate petit azo yemba même nga mo ezo bangisa nga zomona troisième na ngai yesu asa musique religieuse David de Souza so continent internet so beti David de Souza qui azo sa musique nzambo zo ka petit azo yemba neti ba petit ba koto na marque mo ka musique donc eza eloko na botami nango ils appellent yango ezo kitape ba descendance bazozwa eza ya botamo de Souza lelo musique na biso wana mutuna nga suka pona to clôture na biso nini lelo musique na biso ozomona ndenge nini évolution ya ndule na biso omona ndenge nini parce que mikolo ki baba musique penza ma trop musique est libre mais lelo ozomona ndenge bon musique na biso tokolo bateke elali ezalaika ande vague moko boye bande ko na biso ya bamboka musuba yakine ba matiri kolo na biso
pour bango ba motiver qui vraiment promotion album na bango ba musique na bango quoi soit qui espace amine na ba chaîne ya ba chaîne internationale ya monique musique na pesa lokola bango ba le kalikolo na biso mais musique rumba yotela la rumba ya moninga na vanda nga ba ino faut na ça no ba remix tozong sana ba tupena na ba vraie mélodie aka po ba mélodie ba vient na ba sala yango telelo musique lelo eza nango kebo kaka papa toleka musique kebo rumba mozo sentir rumba oza ka ya ligne moko or ba vient na ba sala ba rumba ya ba corps vous comprendre Jariara de bamora poto mapa alingi yo mingi Bernadette nasengi yo oyaka mwana mama bango bakopekisa lamu na biso ezalaka pa ozo comprendre donc ba mélodie wana lelo eza nango soute lelo komaka kata non yango moni air moko tokomi ko bunga mwanzela et puis même biso mo pende na otolo ba dernièrement na émission mona salaki tokomi pe ko lukato landa trop tendance ya ba paya tokomo banga ti obanga eske ko simba so na bêtise or rumba ngana sali album na sali disque d'or eza na nzimo mona na katia wa o Beatrice eza or musique na biso mo sentir que batu balingi mais ba vie wana balobi c'est la biso ko album ya rumba les soucis on na zappé na studio après disque d'or wana année prochaine nazo sala album moko et ko bima ya rumba vous comprenez donc musique na biso ekitité mais ils ont un temps européen bino bosali po biso pena to coloniser ki pena to baga to coloniser Afrique pendant des années alors lelo moi vague moko yepe ba Nigeria ba eko cha musique na bango ba couper décaler ça non ba théâtre mo o motele ki na donc rumba utika la rumba po esa musique aussi la raté biso ba congolais to ko ba américain musique américaine et aussi la raté donc biso musique congolaise rumba aussi la raté mikolo to leka auto sala auto beta place moko na bosani côté ya na bosani sous place ngo na lieu voilà au bien que c'est moi ba te belé mais tout le monde qui présence il y a papi texte pas ni papi texte ya quitté bon benga qui était na benga qui est to solo la qui na pesa yo de la transport ya carburant déjà o akoyela mais na mona ka aviazo compliqué o non na okendekin so limito solo la puna ya o buena boye bon magam suti na bolbona ba telete alors na mona que bolingo ya te vous comprenez marque compliqué la nga ezali na marque mo pena que alaxi que non moi ba bien te mo na kati donc bon na mona nga mais conseil le gars est bien conseil le gars ba grand-père ayaki en tout cas grand-père vielangai donc wana vielanga ntima ba vielanga opena le na ebiki na musique a kongona na ba vielanga bazali grand-père boziana juna chana papa na maître games vienangai ayaki vienanga niboma kanta niboma le président ba musicien ayaki pena ko remercier sous petit na ngai wanga soleil azalaki ayako soutenir viena et puis Jamaïta azalaki vraiment ça qui plaisir à trop boba ba yaki te heureusement pe ba tuna na ba motute bodo musique elle a qui danger tina suka ba balingi na kata musique ngamo na lobeke non je suis fatigué il fallait na kata mais bon ya ebité elle reste wana donc musique que na ngobien ba tuna na ba pe mutu mongo te pour ceux qui ba tuna public to lingi ouais alinga ça nga passe heureusement do ngamo kuna na nga ba twango donc il est gagné ngamo baton o immortalisa vient na biso Kantani Mboma na les ambassadeurs ouais na bossa tu non parce que na auto compris tout à l'heure ngana sala nindo makela inanza tomotema ngana komi kobanga nakomi komanga butu moi mai na biso shusanga na ndaka tokota kikumbio wade voilà voilà to komi na suka émission elengi moyo kata te mais faut t'attendre biso to komi na suka est-ce que lelo yo pe bo pansaka na moi si ya Pepe Kale oui mais pourquoi pas wana za mère na biso mère ala ki gentil hein
azaki pena na ba président to na bonde bagi bango misato wana o ezaki so okena ndako no za leze za mère ndekani o pino kombo mi amen na nzala te akende kuna basali pe damazo dame bozo seka donc ezaki mère ndekani donc na autant solane dernièrement en tout cas ça va courir les kana ngo wana mère na biso to benga na biso na numéro na yawa Fa de Souza yebisa public na mo loba moko parce que tu comme na suka pesa pe moi bato mo net na pesi kinal malé kombote Eric Shimanoka PDG authentique na Barcelone Alvaro Mwanza Washington le grand pays na Munich Kati Sayala so mo na publicité mo zo bima na suka ya émission to lobela vie mikolo yo wana za sponsor na biso makasi na Luanda to bombi nano en tout cas eloko na lobaka ka donc disque d'or yango disque d'or ese bima ki kutu donc uta obima ka ba semaine elekaki donc moto nyonso ana besoin disque d'or akendeka esika bateka ba CD ça clip na awana bimisi na CD mais na check quelques clips na YouTube so ok na YouTube obetika de sous à 100 disque d'or au mona ba masolo ezakuna donc basomba CD oyo bayoka boulot bayoka na mélanger ba style tout parce que musique ça quand tu na mélanger il y a des rumba ils en a ba géné baloba que des sous abine ça va na générique na série bango suka na générique niveau kati loketo côté moi danger babi loketo mbabula donc danger ni mette yo ko kata donc babi dans sur suka na ça la bila gale pe boy danger voilà mukila ngando voilà. Donc disque d'or na bino yango yo disque d'or ese bimi bo lukango bo yoka bo sepela po ba basi ba sombi yango baza ya ko sepela danger yango na ko remercier batu nyoso yo baza ko soutenir ngai batu mama kokangela kanga mata sapina sengia osali mabanzo motema na ngai apona yo Beatrice nyoso ba rapembeli na ngai neti Nono Moïse l'homme qu'il fallait Papi Boli Raoul Wala Simon Kweti Décor Didier Pembele Jean-Claude Koufi Kloklo Mabouza Tino Labo na Bosani Yote et puis la Casa di Abraham Jimmy Bofosa donc yemda osala po bo peto ezalaka na nzoto soza na besoin peno lata bien faux ok notala beaucoup tana Jimmy Bofosa na Château Rouge la Casa di Abraham et puis na bosanité Mos Mosengo et puis na bosanité président Missile et puis Master Nangai loin du cœur loin des yeux et près du cœur pardon Johnny Makulu yaza bakota isangani kuna wana penaza donc na portail toujours à cœur et puis na bosanité na opesa pe ba petit nanga Fabrice de Souza glorieux la perle de Souza et puis na bosanité David de Souza Yves de Souza Engambe étage Golba kilo kisasa Yves maître Yves wana lifanto yemta champion mikolo champion du Congo na judo donc et puis na bosanité yo mo pe na remercier papi Gene na ndengo ye ko luka ngai vraiment au considérer nga merci beaucoup et puis na opesa mama Maya basalami ya Nicole Maya maman Nicole Maya wa ba Jennifer donc pour y a conseillère ya comme conseillère na ngai pour y le cas parti c'est aza conseillère na ngai et puis na bosanité Magodé na bosanité basé belé en tout cas basé belé na saluer tout le monde et na bosanité nani petit nanga Blaise Zebele Mobobo Zebele voilà en tout cas merci je crois et ça qui plaisir to yambela bino de Souza sans pour mongongo elengi je crois boyo kinde to soli na de Souza na demande na bino to ko luka encore de Souza mais en tout cas na bosana Marthe Mbenza moi si que toko pe meche makuiza na bon o etikali to bombi kaka po baze belé c'est quoi recommandation zali po batu bazwa disque d'or bazongo wapi
En tout cas, ceux qui m'ont Zwango, en gros et en détail, à pas Diego Musique, comme peut qu'il pas Henri Musique dans Château d'eau, dans Château d'eau, entre Gare de l'Est, dans Château d'eau, on a quatre, c'est pas M. Henri, et pas M. Diouf, on a y a distribué en gros et en détail. À part, on a une maison nyon sur les alliés, ce que pas Jimbo Fossa, les alliés, stock, les qu'on n'est pas naé, comme peut qu'il pas y a l'Union Katembe, au Zwango, donc partout, les alliés, partout, plein alliés. Alpha Ngungu pe azana ba plan ba to Château d'eau ba retrouver Alpha Ngungu et puis azo ça la vente ba plan. Voilà. Je crois que ba place nyoso yo. Ça dit José la Marraine. Dit José la Marraine, voilà biloko ti pa ngai moko, voilà ti pa de sous terre. Dit José la Marraine. Na pesi mbote belé. Alors, recommandation zali to soutenir ndeko na biso de Souza parce que tout à l'heure là na to que ça coûte kinal maleko. Abi viens ngabi yango wana donc c'est à dire ngana yo karango o sentir tango zo yo kango pina ozo zonga ozo zonga mais on a pena que no okangi miso o boule penza ba série wana ozo boule donc nulle part ailleurs ezaka pa ya de Souza à Salivon Musala moko esengi pena to pesa ye maboko belé. D'ici là, portez-vous bien, restez connectés à tout le Belavi. Mikolo, toza mo boye, to kunde la bino bena ba vielu, bato ba sala penza, bato bana ba CV. Restez connectés à tout le Belavi. N'oubliez pas, beau s'abonner et belé encore na tout le Belavi. So betka tout le Belavi, au monde kaka ke toza wa bato le Belavi belé. Donc s'abonner kaka. Na bato Belavi no se mana s'abonner kaka. Na officiel na s'abonner kaka. Merci beaucoup. Bienvenue dans le monde de Sokoko, la compagnie pétrolière angolaise de demain. Le groupe Sokoko est un groupe pétrolier créé en 1999 à l'initiative de son fondateur, M. Loriano de Aguiar, un homme d'affaires angolais très connu dans le milieu du pétrole à Luanda. C'est en 2001 que la société connaît réellement un essor suite à une forte demande justifiée par le savoir-faire et le professionnalisme de la compagnie. Après ce franc succès, le directeur général de Sokoko opte pour la diversification de ses activités et se lance dans la pêche artisanale et semi-industrielle avec une production allant jusqu'à 400 tonnes de poissons par mois. Conscient que l'Afrique pourrait être un vivier alimentaire mondial, le directeur général de Sokoko s'est également engagé dans l'agriculture. En 2008, dans le décret exécutif numéro 16/02 du 4 avril, la Sonangol autorise la société Sokoko à distribuer le combustible à 4 associations regroupant plusieurs entreprises de pêche. Et à ce jour, la Sokoko approvisionne près de 5000 bateaux de pêche dans les villes et villages angolais. Panafricaniste et homme d'affaires averti, Loriano de Aguiar, qui compte conquérir de nouveaux marchés en Afrique centrale, signe différents partenariats, notamment au Congo-Brazzaville avec Africa Oil Gas Corporation, AOGC, dans l'exploration et la distribution du pétrole, mais aussi en RDC dans le domaine maritime et fluvial. Prochaine étape, la République centrafricaine où des contacts ont été déjà pris pour de nouveaux partenariats dans plusieurs domaines. Soucieux d'élargir ses connaissances dans le domaine du pétrole, le DG de Sokoko a bénéficié pendant 2 semaines à Paris de conseils de Loïc Frigeon, ancien patron de la compagnie Elf. Homme de contact, Loriano de Aguiar, qui a conduit une délégation d'hommes d'affaires angolais venus exprimer leur besoin d'investir en République du Congo, a été reçu par le président Denis Sassou Nguesso. Comme tout bon patriote intéressé à la gestion de la cité, Loriano de Aguiar reste un citoyen qui suit avec attention l'évolution de la politique de son pays. C'est à ce titre qu'il a assisté comme un des invités d'honneur à la cérémonie de passation de pouvoir entre les présidents angolais, sortant José Eduardo dos Santos et entrant Joao Lourenço. Sa vision, étendre son réseau d'implantation dans d'autres pays africains et contribuer à sa manière au développement d'une nouvelle Afrique qui gagne.